alors, alors, bonjour, maman Eliane C'est le fait de passer la providence. La présentatrice de l'émission pour pour le mariage, quand vous monde, qui chasse, qui chasse. Ya Marie-Jeanne. Ya Marie-Jeanne, porte de Clignancourt. Ya Marie-Jeanne, on sort là. Ya Marie-Jeanne, on sort là, t'es Gwendene. Hein? La porte de Clignancourt, kuna. Eza te. Christian Gumbika. Gros bisous. Vernis eza. Bona boye nde ezali. Couleur nde ezali. Oyebi nde batyaka akokata nde ndambo te akati ndambo te akati te atie verni atie mosu atie te esali oyo normal yo ngalia oyekola Eh, tala nga mpe kotya maboko tina biloko ya bato ah wana kisi te oyo saki eza mpona nga wana ofandaka nga na ofandaka na Espagne. Tozotambola kasi naza kopere. Okompere yaka kasi yaka nga na ye na pa mama lourde awa parce que lokwa ye aza nani amosala makisa yaka sokote ozosa bien. Achanga fermi. Ye nayebi bino ndenge alakaki bino asalela bino malemba ye aza nani mbuza. Eh, Domitile Makenza, nasengaka yango kokaka te mwasi. Nalanda yo. Nalanda yo. Tika moninga neti mwa meya meya na ye batongi yango kaka awa. Sokokaka mpe na ndenge. Kaka modèle simplement carré kaka mwa maboko mikisa jidi okozala camarade na bakopi nanga kiti avant. Ça va, hein? Ça va bien. Oyebi kolinga te ebele bakilo ya boye. Nazalanga yebaka te biso na ngombe taba te. Mama monene, mama boni kimia akuta oza ya mibale nango nalinganga meya meya moyen te nemikimisala moto alakisanga me eza tolanda omoni bamafuta bama ya kala wana boni mama oza na bandeko oyo oyo mariage bote na bango baza mpe na nzela bafiance na bacélibataire. Baseli bonso napesi bango nzambe apesa bango mabala, apesa bango eloko mo ndenge namona ba bino vaya bandeko biso basi ya poto. Boningisaka bapapa mpe mingi, basala papa mpo na biso. Papa baza bato malamu. Tala mpapa, mama esalaka genre kolala lipeka papa ezalaka elengi. Mama ezalaka nde boye, tobatelaka bango, baza bana na biso te. Tomesa bango mabele, tomema bango 9 mois ya libumu, ata mabe yango. Yango nani yaye moko na poto, mama kitoko abibele papa na Ata titi yango ntango ekoma sec na mokolo, nakusi kita nzembo. Abili. Bana mibali balobaka mabele te, bapemaka. Bazongela yango na mokolo soki ntango ekomaka ya sec. Mobali wana, mobali wana makambo. Mobali asala makambo te, aza sama. Mobali abimisa makambo mosusu, azwa yango wapi? Oye mo asala yango, basala makambo bongo. Malu, loba nanu, mama bana, sikoyo mbisi nini? Oyo mosombo, mbisi ya bapapa, mbisi ya bapapa alati liputa vai na sengleko. Batata bakongo wana bakimaka ndako na bango wana, bamama onatraka bakauka wana, banani wana asaleli mosombo, abeteli mwa litumu, mwa mboma na likemba wana, bangala azalaka mwa ndembo. Papa soko ali ake na mbeto to alingaka azonga metile bakambo ntongo. Ntongo etaleli. Donc mbisi oyo, oyo mosombo. Ekangi ye. Mbisi ya mobali ezalaka na mikuwa te. Mobali aliaka te, kazolia te. Mobali ntango azuka bango pa. Mosombo awa otula nini na nini? Ah, nasali naye mwa retard. Oye mwa retard, oye mwa retard. Ah, nasali malemba, malemba na biso bangala, malemba na biso. Kozamba liboso nalia malemba. Malemba ezalaka kitoko. Domitile Makenza na biso, mwasi adi londole, lamba nanu biloko oyo, lamba nanu oyo yango Francis basala. Malemba na mosombo na biso. Awa natie na pa tomate yango na litungulu na mwa ndenge na mwa ail te, parce que eza mbisi ya mai, eza bokoko, eza mbisi ezala na solo nango ya mbisi. Po basi mosusu bayebaka te, akosala biloko mosusu natie ba ail na bamuscade, biloko mosusu te. Biloko mosusu ezala, ezalaka naturel. Ntango azolia yango, donc aosanti kona be biloko ya bokoko. Boma yo tia moto asali. Mai na tieke ezango ezi mwa tili tikufu na kitisa yango, nabomi kaka sola mwa ze ya mbisi, mama. On apprend tous les jours. Nayebisaka bino, bino bato service batete kosala providence, bino babolinga bameni ya nini, bomoni epai tozwaka mayele, epai tozwaka mayele wana baka. Faites moi confiance, vous ne serez jamais et aussi, parce que mayele aire mosusu ezobakisa, ezobakisa, ezobakisa. Mpe lokwa tomate, tala biso kaka kote kisasa amaka balo tv. Te, namoni tomate. Eza te mpona kozala moneti nasala. Ambulance te oyo te, ngana tuta boye elengi osengani na tuta nanga te. Eza poto. Tika poto, tokola nango te. Kutu nalinga yango, nabengi nani, jeune moko asalanga, atianga verre. Jeune homme nango nakutani kaka libanda, yoko bafanda balibanda babi e yo bake mononga bilikambo nini, azotianga kaka vernis, atianga vernis poto pasi mote nakweyaki, nautika mosika kozika, kozika te papa, boye te, nautika mosala boye. Mama nayebi te, natiaka marche boye kaka boye monde, nazoki poto pasi ya mboka, poto pasi. Manina e manina, tomate ofana gazon koyebela ete mo olabi biloko, mona biloko mosusu etemitemi na basani, babiloko etelemi te. Fo tuta matungulu elembi, eza biloko mosusu na matungulu kolia, kotia matungulu ya mibimba, ezomona mibimba bien mpona kolia, mais eza na biloko mosusu eza fo matungulu wana ebongama nyonso te. Mais namona etelema. Eza mpe esi na sani te. Kitoko te. Motu mona alambi ete biloko atie, mona atili motu biloko akolia na kati ya sani fe, ezomonana aya mibimba, tomate ya mibimba, ezoti matungulu, esali esali désordre te, bongo te. Sikoyo yo lelo na soso ndenge bamuza mpenza, nga lelo baservi nga loba mobali nde bamuza mpenza baserva mibali, totala yango lelo. Bongo mama, kobanga te. Mwa vitala malili eza pepene ya te. Mwa vitalo ezali mwa nani oyo. So yango ndenge asala na limbondo, limbondo mpenza ya biso bangala wana vraimen nde nasalaka mbala na limbondo. Limbondo nalambaka mama, bato bazobenga nga limbondo. Limbondo nalambi ekei soki ti Hollande, eke Allemagne, limbondo eke Lubumbashi, limbondo eke Angola. Eh, mama e nasala kaka liso kolamba kaka boye. Okangona bato baye kolia bandeko na kati na makuta Lubumbashi na modele elamba nalataka abi libaya wana. Ndeko nanga azoya pa moto atongelaki yo, nga alobi d'accord. Ah bongo nakutile nakelaka bi so osinga bisalanga libaya ngo naoleka na miso osama na bitala yido 10 pièces. Motu nayebi ye te, ka bafani kaka bongo ayebisi ye bongo aye ti ye ma Bolumbashi ye koma zozo wana ti. Moto alundaka émission ya star nasalaka kaka aye mpa nanga tinga abengi mpo natiaki nimero ya telefone. Abengi nga ndeko na ye, apesi ndeko mbongo ata asoki bilamba aleba ye wana na inde bazonga na kepa mazo kuna partir kuna soki batei nyonso tuba batei nyonso ya ti bato ezokende une semaine tala mabaya oyo atangeli badollar idela ba 30 ya ba 40 ya ba 50. Bato batalaka biso, batalaka biso, balingaka biso. Matimba. Toyebani te. Matimba. Toyebani na biso te. Atiki mbongo na soki lopango, toyebani te. Bato batalaka biso, balingaka biso, balingaka biso yaya. Balingaka biso. Oyo eza nde emoni mbisi na nga natiaki na kati ya mai, ya mai ya pio. Nano atie mbisi na nga na kati ya mai. Sikoyo natiaki na oyo nani eza na mai ya pio. Oyo ezali ah sikoyo mai ya tiède. Oyo eza mai ya tiède, naosokola yango po mai ya tiède wana elonga yango bazei wana. Malgré mbisi oyo ezalaka nango mosombe, ezalaka nango zei te, mais po kotia mwa mai ya moto ya moke. Otie mai ya moto ya moke, eza mai ya moto mwa moke, mwa zei wana. Mbisa mai soko bandeko cungo na ngai bane mbisa mai te, po akendaka kokutana balambaka yango mabe. Nga namona baya mobali na kosima ate esika moko, alie alie alie, ntango asisi kaka kolia boye, mbala moko moto abandi kosanza, moto abandi kosanza mbala moko, kosanza, kosanza. Ntango alie mbisi esali ye nausée. Bisa mai milika moke. Bato mpe lelo bakoma balingaka biloko ya mafuta. Kasi kala bazosika baluba ti baliaka biloko ezanga. Kolanda bango. Biloko ya mai mai, nzoka ezaka bien mpona santé. Santé neti nga mpona na tia bango te bayebi. Donc ndenge eza mbongo vraiment, surtout moto ya mbisi bango basagele biloko baliaka na mai wana. Ozosimba mbisi kosala fiere na manzaka te. Mama, lamba biloko papa alia. Ozolamba biloko oyo ezalaka te, oyo tolobaka ba ozolamba otie corps, âme, esprit. Ozolamba neti ngai nayebaki te lelo e nakoyamba motu monene. Yo nde motu monene. Nayamba motu monene. Nga naye talaka bayo moko neka loba baje nabia. Mbisa mai mai noko ezala sue mosu komona mai na makila makila mai asukoli bien te te bongo te mama, bongo te. Ata oza kitoko, ata bafrançais, ata baanglais eza na monoko. Koloba pe te, oza kitoko te, oyebi olamba te, beton. Ah, sikoyo nazwi tomate na nga na se. Ah, natie mwa tomate na nga, mafuta na nga moke natiaki wana. Natie mwa tomate na ngai, tomate sikoyo kalinga ebela po. Mbisi ezala yango petepete. Leta natiaka su na mbisi ya mai ti tomate ebelaka mbisi ya mai ekóma nango mbika. Mama nasali na sosi na nga mbisi na nga tomate na nga so namoni ebeli nazwi mbisi na nga natie likolo epi mbisi ya mai ebotaka mai mai moke. Yango sikoyo nakoma mbuma pilipili na nga pilipili mpe pilipili mpe esalaka mpe saveur na biloko ezalaka mwa goût pilipili malgré bamalade ekota yango na nzoto mais soki moto mosusu aliaka ne pilipili te tolambi kaka bongo tokamati pilipili ya kotuta pembeni totie natie pilipili natie sikoyo sauce na nga nakotia yango deja mungu natie sauce na nga mungu mungu ekota deja na sauce oyo nakotia mbisi na nga biso naza koliaka biloko ya fe toliaka biloko ya kitoko na kisasa mbisa fe boliki bofungwa bolema boblambeli ye wana na semoule na bino wana ya pembe wana semoule ezanga tache ah. semoule ya kitoko vraimen oyokaka na oyo bobi kianza alingaka bato mwaye te mwasi fo bakolamba ntango oza na bana fo kolakisaka bana kolamba ngai naza na koko na ngai awa blavi mwana 10 ans mais soki aosala mosala kondima te nde nazalaki soki azalaki ye azwa nde ye mwana litungulu fa sukola ata baa mibale aya kosukula malembe donc malgré aza mwana ozolakisa mosala mais ozomona ma asali akatikati matungulu donc te mwana na te. Sikoyo nakomota na mbisi na nga biloko mpe esengaka mpe classement ata na nzungu ata mpe surtout biloko ya misuni esengaka mpe classement. Ozomona kotia biloko na sani desordre, ozomona soki ndenge nini te, suki epanzani panzani likolo te, bongo te ozoplace eloko nini na nzungu ekeyede yo mpe ntango yo ozokabola yango ozolinga otya na sani ekeyede mpe ozomonaka ete motu ya mbisi eza koto oyo namoni koto eza lopele ntango moto aye abi ah tinanga lopele mbala motali bolopele koto yo obwaki kaka ndenge wana ata yo moko. Oyo nakomoti mai bisa mai ekobotaka mai otyaka mai moke tika mai moke epuis yango eza sikoyo nini po koningisa nzungu ata mbisi elingi okangama na nzungu donc moni naningisi boye donc tomate wana nyonso deja ezoni ebaluki ekoti na motu ya mbisi ekoti partout donc supu eza ebaluki nasangi supu kaka na kobaluka tie na motu namati lutu nanga eza kotoka mwa supu ezosuka likolo osala mpe mwa ekorole mpe ezosala boye kamati pilipili nanga fo ezala likolo toujours mpona na kolinga nafina yango moko na kofina moko na kotika. Maman Eliane du service traiteur de conseil à Providence. Je suis là avec toute mon équipe. Comme j'ai toujours l'habitude de vous dire, faites-moi confiance, vous ne serez pas déçus. Même si je ne peux pas vous satisfaire à 100%, mais à 98%, vous allez l'être. Je vais encore vous rappeler pourquoi je vous dis de me faire confiance. Je suis la gagnante de 4 mariages pour lune de miel en 2015. J'ai fait le concours qui passe sur TF1. J'ai remporté avec les mariés, c'était Blaise et Nathalie. Bonjour, préparons-nous pour le mariage ensemble, souvent maman Eliane tout. Lelo, mais vous la nous, Maxi Bien-être. Bien-être pour la santé. Maxi Bien-être, eza te na biso. Oyo eza koaider biso mpona santé na biso, eza koaider mingi bapapa. Soki omoni papa abelaka diabète, papa abelaka tension, bamaladi ya ndenge na ndenge, surtout faiblesse sexuelle. Eloko bamama bakufelaka yango wana, babi yango nde ebongisa libala, babi o po mobali aza ndeko na nga, aza ndeko na nga te. Il faut soki toke na lieu sacré nasepela, ye basepela. Faiblesse sexuelle, soki omoni ke papa aza ya kolemba, papa azokoka su mpenza mpenza te, kotungisama na yo mpe te, koluka mpe de gauche à droite te. Maxi Bien-être, obengi mama Eliane Nitu. Mama Eliane Nitu, nakozwa Maxi Bien-être ndenge mama Eliane Nitu akopesa numéro ya telefone ya mama Carole Kalala 07 82 20 12 51 mpona ozwa Maxi Bien-être. Bien-être mpona papa. Soki papa ameli Maxi, osepela makasi. Et puis papa akoma fanatique ya Maxi, nzoto kolembalemba ekosila, mpo papa akoma na force, akoma na nzoto kolongono, bopilikiliki bwa bokundu bwa nzoto ekozala danger. Avec quoi? Avec Maxi Bien-être. Biloko na biso, moni mbisi ya mai ewumelaka nango te. Moni suki ekomi kilo, suki ekomi bien, mbisi na biso ebeli. Mbisi na biso yango oyo, mosombo na biso yango ebeli. Mbisi ebongi. Mbisi na biso yango ebeli. Kitoko na misu kaka Misu, mama. ya kobotola bato mabala. Yango bongo ya boye ya solo wana, papa aye soki nabete ntango na lituma boye ko mama mwa légume pembeni, atie pembe boni boye ko ya boye, vraiment boye ya boye, ata yo moko vraiment ah hein oh. Oyebi ko mundele alobaka, avant de manger avec la bouche, faut manger d'abord avec les yeux, tu vois. Avant moto elia mpenza na boye, faut lia nano na miso. Miso faut elia nano avant moto mpe bakolia. So miso etali kaka biloko eza bien te, mpona kaka oservi mpe kototi biloko na miso ate na olia te na si natondaki nzoka nde façon servir yango nde. Oservi mama, surtout bana ya lelo mama, bana basala eza komona ata kitoko kabelo. Ozobaka bana ata mikolo mpe. Ya soloko. Mama nakenda kote moko bouillon oyo. Bouillon oyo tokoni yango tomsoni kaka totia mbangu mbangu tia ata pepe supu. Ah! XL yango ezala nde jeune boye. Eh, oye masala. Mama Anto, yango yo serviette oyo totuki ya couleur ya nini na ngai? Eh, kasi na nini ko ba couleur ka. Moni alobi koplace biloko mamo na tomboli tomboli facile mbamo na tomboli facile etungisi ngai te biloko fo koklasse mwasi fo kolamba ata papa nga alingi yo ndenge nini mama alambaka mama kotaka na cuisine bakende kuta esika mosusu boye o zakaraya zakaraya te bopesa zakaraya pouvoir te mpo tomona mpe batia bazakaraya mpe baboya bango kolamba kaka ata mibali bakendaka na bango mpo mibali nde basala bango wana eloko balukaka nani bazwa te mpo tolobaka kaka e yango mibali balukaka nini yango mpenza mibali balukaka nini bato tu balobaka lingala wana donc eloko balukaka batata balukaka na bazwa na bango neti alors lokola na bazwa yango te fo tobongisaka kaka navanda mpenza mibali moko abi e naonyokola mwasi nanga pamba mwasi nanga aza bien mwasi nanga boye na botya aomona nga susu te nga bia bon boye nde ezalaka wapi ezalaka elengi biso bangala surtout biso bangala tolingaka mbisi na motu ntango oza kolia ozofiba motu wana supu ezokwela yo na nzoto. Nati na passion wana pasa supu eza te. Omaze basuka. Faites attention. Boni mama napesi mbote te. Napesi mbote. Yo. Ah, mais kala yo kuna biso na bebo kwa. Eh salo. Okozonga pa mama abengi na salo. Ozonga salo. Ozonga salo. Eh tout ça fait la bisa. Eh ozonga na salo. Eh bon kitoko. Eh kitoko. Taba yebo. Otali nga. Tama yebo. Eh bon, etikali 2000. Etikali 2000. Mama talaka ye kuna te mama ozotanga boye mama mama otalanga boye mpo ya nini kasi natali ye natali yo mama bana moto aza na mbongo ye yo sikoyo otala moye te nazotala bino mibale naotala bino mibale oyo mingi ekombisa mai oyo ezalaki elonga na kobisa mai Oh, somi combien? Oh, oui, c'est 2000. Allez, maman, va, zwa mbeli na mino, bana kosala ngo. Longola zelo. Po mama Anto, explique na na bato baotala malemba malemba basalaka yango ndenge nini mpo ekoma malemba. Malemba basalaka yango boye, tosombi manioko, manioko ya biso kaka manioko ya bololo wana, oye nango okati mitu, ozwi nsima okangi nsima mpo soki etoki epasuka te, nde toza manioko mosusu ya koteka epasuka yango, biso bangala tokanga yango nsima mpo epasuka. Soki ebeli okamati olongoli yango poso, okamati mbeli oyo bangala tobenga linango, oyo ezalaka somi bamino mino nde asimi malemba koto, azwi linango azosala malemba. Ntango asala malemba na ye, akela asukoli yango ti amido wana bololo wana nyonso etioli na mai esili, nsima yango azwi eloko biso obenga yango esaka to litanga, azwi asoki malemba na kati, eza malusu, azotanga mai, azotanga mai ti mai ekauki, ekomi boye nde bakela ngo na soki ezalaka pembe. Bazwi kasa, bakasa oyo tosala maboke ya minene te, bakasa oyo ya mike ya mesure, balokanga yango, basinga te, balobenga malemba. Sikoyo mibali ya bino baboza balinga nde boye, nde osali boye. Nde natie boye vraiment. Et puis talaka mwasi vraiment ezali kaka pondu to kaka nde biso tosali bote. Oyo malembe. Mwasi fo ozala mwa eloko moke. Le mosusu papa azinatala mwa biso, alingi ete loboko, mwa likabo, azwi mwa eteni, azwi mwa pondu, azwi mwa, azwi mwa mutamale na ye, atali nembekata mosu mwa. Ngai sikoyo nakomi neti mobali, sikoyo yo servir, servir sikoyo mobali. Donc awa nde babuza sikoyo baservaka mibali na bango. Ciao, si photo. Eh, eh, mibali mbala moko te. Ane mobala lokoso te, te nanu ndambu, alia nanu, soko asisi tondi te na tondi te, abakisi. Aloka biso te na kisasa na bafeti, okomona sani emati ngomba, et puis aye abebisi mpe biloko yango mpe asisi yango te. Kisasa te, ata biso na poto, omona motu akolia ne biloko nyonso tu te, mais atie, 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 après abwai ena malemba na mekama mpe malemba tala binga na soko mobali te, ye ozosala bebe. Eza mokie, eza ebele te, eza ebele te na moke na mekana oko naliango nanu te. Liboso. Merci. Soki osala prière avant tolia. Merci. Merci papa, kolopambola bango baza nango na peti ya koyeba te, pesa peti, pambola, pambola ebimi, pambola mpe biso toyebi, pesa biso makasi, tosuki makani mpe nyonso. Te ya mosino te. Merci. Okomi bato ya boye babi pambolaka biloko bato balia. Biso mo tokende esika moko, baka kopambola biloko eleki, tofunga miso, kolibata, azwi mosuni, azokende. Oyo ezali na biso benga fufu, ebwa na biso bapondu ya biso baluba. Wachine oyo eleki makasi, eleki kilo. Eza bien. Te mpo olingi no telefone mikolo babi olingi. Sani moko kilo eboyi na ezalaka bien. Bani ye ya so na mboka mbele. Voilà po ale tokaboni awa ndenge ya bomoni, on apprend tous les jours. Malemba na nalia yango te banda na botama na meki, malemba ya kitoko. Nde toza na biso na mama ya biso awa, mama ya biso ya mbuza ngala, alakisi biso, alobi ke mwasi ya mbuza aservaka eloko moko te. To na mbisi ya mai, to na pongo baluba ya mai, mai to na makayabu, otieli mobali bilubu ebele bo alia oyo motema na ye esali nini, elingi boye te. Mama, nde kaka nalobaka, so oza na besoin, mama Eliani, tocontacte ngai, numero na ngai boyebi yango, 06 15 31 69 90. Mama bana, mama, to pesa numero na po bato baza na besoin babenga yo moko na Eza 090 72 33 910, 090 72 33 910. Mama baliaka motu kasi aliaka motu. Yo zeko namoni oservi mabe, motetela azwi zero. Omo motetela ndenge aservi, motetela azwi zero, motetela ozwi zero, ozwi zero, biso te, yo moko. Napesi mbote na nga na bato nyonso balingaka ngai. Napesi mbote na nga na pasteur na nga José Alamazan, na pasteur Kizenga. Napesi mbote na nga na bakoko na nga Ablavi Baya. Napesi mbote na mpe ya Jardin Arnold, Jardin Mawa, bokilo na nga Chimene Lopez, Kecha Bwala, kotema Bob Kianza. Mbote na bato nyonso balingaka nga te, nga nalingaka na nga bino. Mama to alingaka bino. Yesu atikela ye biso bolingo, mibeko, misala. Nalingaka bino mingi. Napesi mbote na ngai ya motema epai ya ye moko. Mokonzi ya bamama na kata Chateau Rouge, Mimi Baya, mwasi ya mokuse, makambo ya milai, mama bana. Napesi mbote epai ya Fatou, mama ya Dodi, motema pa Willy. Napesi mbote epai Barbine Solution, Fifi Monzamboli, mwasi ya Seguin. Napesi mpe mama Chilumba, mwasi ya Moluba, mamu, mwasi ya Jacques Camille. Mbote na bana na biso nyonso ya mibali ya kitoko ya boga babi Fabi Monzamboli nde. Mbote na libota mama na nga, libota papa na nga, mbote na bato nyonso tu na groupe na nga Sindaki na président na nga Caleb. Napesi ba gros bisous ya bana na nga, ya bakoko na nga, baninga na nga, ba camarade na nga. Napesi mbote na bato nyonso tu na kombo na Yesu. Amen. Bye. Pesi mbote na nga na kati ya Luanda epai ya Irene Monzamboli, epai ya Gali ya Vemba, napesi epai ya ye moko bebe Kisema, mwasi ya molai ya mbinga babi, mwasi asima masolo na kati ya Luanda yonde. Mbote mingi, merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tatanza mkalusaku mna nzambe mbele chimba na response. Bye bye.